Grand frère na nga. Mama na biso as'accoupla na ye comme mwasi na mobali. Semence oyo eza na kati ya mama biso ya sorcellerie eza na kati na ye. Mama abota biso. Bota oyo mama abota nga. Namoni ye. Mama na nga moko ateka ba mariage na biso. Eh Seigneur. Biso toza famille oyo to autorisaka buzoba te. Ya. Toza famille oyo to autorisaka buzoba te. Lokola to mekaka kopekisa ye, tolobi tika kofinga Guy, tika kofinga Merdi, tika kofinga famille ya Guy. Toza bandoki, tondimi. Tondimi toza bandoki. Merdi soki atikaki ye, Guy soki atikaki ye, ngai Aziza Elizabeth, mwana ya mama na ye na papa na ye, mwana ya mbanda te, mwana ya libanda te, mwana ya wapi te, espe wana ngai nakotika espe te. Pe ngai Aziza Elizabeth nalobi espe wana mbongo na ngai moko nazosalela awa na Etats-Unis do nde ekosala mosala ya monoko nde ezosala mosala. Mama oyo afingi ye ndoki lelo ayebisaki ye nini? Soki Guy asungaka yo te, oke tondimi, nakobanda kotindela yo mbongo ya ndaku chaque fin du mois, nakobanda kotinda mbongo ya bakaye na mbongo ya classe ya bana. Etula ya makasi, etula ya makasi. Espe aza etula. Lokola Nzambe alakisaki ye ke 2025 oyo Guy akozongela ye. 2025 oyo nde espe wana akokufa. Ako pe ba mbwa nde bakolia ebembe na ye. Nayebisi ye. Ba mbwa nde bakolia ebembe ya espe wana. Baluba balokaka bango pamba pamba te. Ya wana aza mwana muluba. Afingi merdi ye ti asilisi ye. Mami wata boye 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 mwana batu. Espe wana lokutu atanga ata te ayebi ata kokoma kombo na ye te. That fucking bullshit. Ayebi ata kokoma kombo na ye te. Papa kulutu oyo oyo amemaki ye na Kinshasa wana alongolelaka espe bilamba. Ye ayebi yango te. Ye prophète papa kulutu na ye propre yaya ya papa na ye alongolelaka ye bilamba na Kinshasa wana mpo na kiimpolitesse na ye. That fucking bullshit. Espe nga nakolakisa ye. Espe nga nakolakisa pe mbongo na nga nde ekoloba munoko te. Espe nga na ngai Aziz Elizabeth nalobi espe nakolakisa ye. Impoli wana aza ata mayele te. Yo moko ofingi Guy soki aza chantier na soki chantier soki nini na yo azalaki na eloko te babalaki ye. Okay, all right, it's okay. Siko yo ozangaki mbongo ya kobala Guy. Merdi abali ye. Siko problème ezapi? Yo moko lisusu olobi Guy asungaka yo te azwa soki swe ya bala soki ndenge nini. Sikoyo Guy babalaki ye kobala aza na mbongo te. Moto oyo alingaki kutu asunga yo moke apesaka ye mbongo batindela yo nde merdi wana aza ndoki. Sikoyo yo okolia mbongo ya ndoki ndenge nini? Yo okolia nanu mbongo ya ndoki ndenge nini? Sitika bango baza na vie ya molili, yo okozwa mbongo ya moto oyo aza na vie ya molili ndenge nini? Mama, yo olobi kosololaka na ye, tunaka nanu ye makambo oyo nga nazoloba. Ou bien komisela ye ba audio oyo nga nalobi, mpo nga na bloka ye mpe na longola numero ne na telefone na nga. Na bloka ye, natia ye mpenza RIP, rest in peace. Ye soki azotika kombo ya mama oyo aboti ngai te, soki azotika kombo ya mama oyo amemi, oyo amemi ngai na Etats-Unis te, mokili moto espe nga nakokomisa ye na suka. Eske aza, eske, espe aza mutu pamba, espe wana aza na eloko te, lokuta nde etondi na monoko wana.